En tout cas, bakri kekara bien par rapport na bisonde, biso ba chomi na ngweri. Batu ba yebi makambo ndezo kende par rapport ya moni animation ba sala na ba jeté ba blakara na nyonso mais animation ti. Mon animation c'est chomi na ngweri, animation c'est Robino Mundibu, animation c'est Tarmac, animation c'est Levitique le manioko frites. On se comprend. À part ngai ba terrain d'ambiance c'est silite. Batu ba so boire sou bien. Oh, chomi pardon. Robino musique tous à la mtia mabete. Té tous à mtia mabete. N'importe qui n'a trop caissé. On a mis sur ma binispe monte na ndenge pe a bango kekitoko. Nazo ye bandete par rapport na yo quitté. J'ai rien entendu moi. J'ai rien entendu. Comment on n'a pas fait rego là? Banda kuna banane on a boaki. Oh ritsinze la boaki, créateur a boaki. Nini krene nini? Ki yango yango. Ya bana nguba. Mama on est ba critère. Oh ezani. Oh yebi critère, cri pe non so prota na boy. Hein ba cri faut boaka ba cri, faut boaka la ba cri. Tundo la la la. Tundu mama fanindesi tundu le visor jusqu'à bomonia analu boloko bobwaki na nutia bana bobwaki na nutia baleki botika bikumisela misike sansela molai lelo ekotisi tarmake misike Robino Mundibu misiki ya Fali Ipupa misiki ya Quatra Kora tuna bato na bino boku misaka bakenda wapi comment peut-on jouer les ballons jouer les ballons www.potonapoto.com. Everybody let's go. Hey. Pour l'envoi de vos colis, bagages et autres courriers express à destination de Kinshasa, Brazzaville, Pointe-Noire, rendez-vous vite. Biso ali Inter-Express Business. Tout le monde Babiloko na bateau pe na avion. En tout cas, il n'y a pas de ba colis ça la 2 jours livré na Kinshasa. Enlèvement au Félé. Donc, il y a vendredi, au plus tard mardi, Bozana Yango. Petit colis. Grand colis. Le transitaire de référence. Inter-Express, la solution pour les frais aériens et maritimes. Attends la province Nini. Pour les transferts de fonds, argent rapide à Kinshasa, par l'intermédiaire de notre partenaire MoneyGram, Inter-Express résout vos problèmes. Au côté de Mongonayo, Nato Mouké. Inter-Express, comme ça. Inter-Express à Paris. Voilà, bonjour Mandaté, bonjour Banandignon, soyez poto na poto babi meilleur site de l'année la mine d'Ova. Yemoko mo bossé la mine d'Ova. Ba bossé perota l'état ku ya la métus noire ana ko visiter répétition Robino Mundibu babe sala makaka ko Benaville. Yaki na no moi likolo makasi parce que sala makaka ko Benaville na ko visiter orchestre ne répétition mais ko kama na ebiteni ezo c'est passé awa na ko tala des animateurs au bazo kangama solo babi ba bouger kini makasi et puis moko derrière une idéologie moko déjà ko mono zo mona tozo monate. En tout cas, on a mon pembe na déjà chomi déjà zo kota déjà na mona e kala moi mobalo ya na ye moko babi zo mona tozo mona te mi koti ça déjà ponga déjà na monio be bango ba monio te boni chomi 2019 tout le monde a ni kala bébé boni très joli. En tout cas, on a très ravi vraiment. On a plateau, on a bisu, poto, on a banana. Bandaka toujours on a sika na kata plateau. Bonjour. Bonjour, bonjour. Yo moko se présenter. Tarmac mbinze mizeyo. Misu na na bilenga sika deux fois te. Wanika Tarmac. Mais bango to bako kitati. Eza la concorde za libundo za la nani. Ndenge shomi mo kapesi makambo ngo. Foto kitsa bango ti. C'est ngo ma plein. Shomi. Yo na orchestre ka boya manoka ba animateur ka boya. Te
te moni orchestre ya mbara tout te eza faux mouvement on comprend pour nani ka to zala ka nde to zala ki te faut changer rapé babilongère mo tarmaka ye te monter malamu ku fo le kisano ngo pona musique c'est changer batamite mabe ngo bazo ke na bango liboso souté musique ke na ki mutema ne malamu nde yango moni bo sala musique on va neti tarmak 50 animateurs oazo boaka bien omoni Congo zo sepela kala mingi te na tarmac parce que aye à rejoindre Chomi na ngwe place moto pelaka ozo pas yes quoi ko rejoindre moto ozo on entend aye place moto ça de fou accentuer moto et puis moto faut un comble et en moto un comble tarmac on a mis so bat ba sepela bat ba yo ka tarmac ninga kena ba misu na misu bozo mona te les yeux hein yeux na yeux babi yeux na yeux ne ma comme temps to yambe biso nyoto na kombo ya ba journaliste nyoso to bana nyoso to ko bino mundi ba to ka sepe ko ya Chomi ko kama to kitina kata ville à place répétition mino sala malo to moni répézate et puis ba to libanda to comprendre qu'est-ce qui se passe en tout cas. Non, en tout cas, moni place Robino Mundi boit répéter, ça sera toujours chaud. Hein. Il y a un moment on chaud, bah tout ça toujours en alerté. Par rapport il y a elle généralissime au ko kitakara suko ko kotanae parce que il est blanc. Moni ko kotanae et puis si li boma bah tout bah su panique bah soda bah yé et puis c'est bien trouble mon elle généralissime moi ça nini à côté on stéréotype suspect boy. Parce que elle généralissime déjà en a kati il y a autorisé biso ngai na tarmac tout ça là na yo émission il y a monte tout ça là na yo émission sur la moto ne kato mais c'est on essaie ba tout que non ba tu pas ça na calme ba tu ba bige ba tundo la tundo mama fanindesi tundo le viseur jusqu'à bomonia analu boloko Bobwagina nutia bana, bobwagina nutia baleki botika bikumisela. Misike sansela molai. Lelo ekotisi tarmake. Misike Robino Mundibu. Misiki ya Fali Pupa. Misiki ya Quatra Kora. Tuna batona bino bokumisaka. Bakenda wapi? Comment peut-on jouer les ballons, jouer les ballons? Encore d'autres cas tobina sima vraiment. Tamar. On dit déjà. Tamar ngali sko longola ndelo ko mo ya Chomi. Parce que biso va te découvrir yo na misu babi les yeux. Mais longola na beli na kata Congo. Longola, yo peut-être alimentaire. Longola ka bona nenga ki deuxième fois. Ba lo beteza ba kindoki. Zibula koko zibula tata Nzambe. Zibula koko zibula yango wana makamu ngasi na misu lelo ngano misu na misu misu na yo likolo yanga na se misu tangu toko ba luka yanga likolo babiloko yango na sike tarmaki yo ena bilenga sika to bete kimbinze lelo to ena misu tangu na boaki aujourd'hui nous allons danser mbinzembi la danse du moment Robino Mundibu on va danser ngaye on va misu na yo likolo yanga na se misu tangu toko ba luka yanga likolo c'est un message nous a lancé na crino wana fumata ma kriwana bana kongo bazala calme misu na misu abito tala na misu zé danser lobby mokolo ya mariage na biso toko tala na babiju toko la alliance yeba ki na pas beaucoup mais c'est toko tala na mamuti faut tala na zie Chomi ha pourquoi la génération quand ngaki kami na génération na yo parce que génération on est makambu bozo pesi la to ki ba générique ba to ba boaki eta ke Chomi à part bino on vend notre tel bobité animateur on a moni kota fakuna ndu les alliés koto vient na bill secrétaire koto pena pesi makambu papa on a yo analyse ya ba crine boaka mikendeni te en tout cas ba cri kekara bien par rapport na bisonde biso ba Chomi na ngweri batu ba yebi makambo ndezo kende par rapport ya moni animation ba sala na ba jeté ba blakara na nyonso mais animation ti mon animation c'est Chomi na ngweri animation c'est Robino Mundibu animation c'est Tarmac animation c'est Levitique le manioko frites on se comprend à part ngai ba terrain d'ambiance c'est silit batu ba so boka sou bien oh Chomi pardon Robino misi to za la mtea mabete te to za mtea mabete Nebiso tangiranga trop kese on a mis sur ba binispe monte na ndenge pe ya bango ke kitoko nazo yeba ndete par rapport na yo kité j'ai rien entendu moi j'ai rien entendu toi on n'a pas fait rego là banda kuna banane nga boaki oh ritinzela boaki créateur boaki nini nini yango ya bana nguba mama on est ba critère o ezani oyebi critère cripe no so prota na boy
hein bakri faut boire bakri faut boire la bakri on se faut boire bakri hein to embela makolo to embela luketu ba embela mapeka to embela liboso sima mbulo yo mama maba kabina wapi ale mawotondele ya gitondele tokobina wapi ale salela maboko odile mansaka eluka kambongo mbulo yo Elise Bokota tokobina wapi Chomi on répondre ngate on répondre ngate sur 3 mouvements na bani na o fait rigoler la président je te salue en passant déjà oyo qui le monter j'ai rien entendu en tout cas bah ça avait fort bosser créateur boîte écoute typique j'ai rien entendu en tout cas faut bosser trop mon musique ça viens eh pour ça ba fanti sur la télévision ba parents bazotala ba tu minene ba responsable bazotala ba yoka o sanga mwana moko boya mukie ba legi na biso ba bimisika OK tshela ngai geni ngana bwaka shomi na ngwari shomi mikudanzo shomi na ngwari ya baria na ya na 2001 yebisanga na 2001 animateur ni abwaka lokanga azala te pas fait na biso manda chance na bwaka na Jesak Chipo ya animateur mon Jesak ozo reconnaître animateur moko boye bozo reconnaître Jesak te na yebi Jesak mais biso animateur moko boye oh mais Jesak Chipo itala ba bosani yo Jesak Chipo c'est un grand animateur to bwaka ne ba crier belé série mobile Jesak ba no potana Bill Ginton na mboka au Congo on se comprend non c'est frère ngai ba tutu ko tshaka ba viete po age na nga ba ba yebi ngote on se comprend mon ara chomi hein quand on rouler la voiture ba tamona na mutu ka kala lelo ba sa makolo moi je roule en voiture on se comprend donc na zana tonti ya ko saka na lekina ba jeep parce que na somba mutu na 2013 o ezake ba carrière même ata orchestre national le bandi ko orchestre était biso déjà to kenda ngola moko bo na manda chance na songa d'abord na somba voiture à cher on se comprend donc ça m'a robeta betebele pourquoi t'en as rando à chomite des hommes marando surtout mon réalité te photo lobat n'habite deuxième mouvement pas femme à escroc tout le monde 3 jours qu'on a binisi et puis tout le monde phrase pépé très chomi abinisi nini ko tshela biso ba animateur amikiete we ko comparer na ngana makambo mo pampa mama osobwaka est-ce que ozomona aomela nini aomela sifflet so bwa ki voto beta premier sifflet na ba komela sifflet embouteillage roulage au moment non créer embouteillage on se comprend tolo bateau osa nani bololé oh nani bololé mamni bosse na plateau nanga na comprendre te nani na yika roulage mbota dikasi oh bololé nani bololé roulage na habité boza batu mabe hein na habité quoi tout développer na qui chomi lobi qui na sur la donne émission sur le baquet créateur à Sendio pardon à s'excuser par rapport à quoi vous avez un problème entre vous deux non en tout cas moni tant sur le canal télévision photo le baraba bien pour et ça la paix bien on soit et tant yo le qui na télévision li comme notre pekisa yo mo journaliste ya robenga batu ba petit na loyenge nani petit ngala bi wana za vie na yo non tant o chasko mutu lo kwa vie na nga mutu moko boye vie na nga je sais que bina kozane âge moko vraiment na lobi na yo je sais ka koza mukolo na nga mais mon na monde na musique o mona na monde na musique on se comprend ko ya ko lesa mutu mama ki mukolo te on se comprend âge na nga chomi bat ba yebi ngote so mona nga be te nga na mukolo na bimsolo ba petite sœur na ngo mon ke tam suba musupe yo âge mo tam supe na chipo ito ye bandeni on se comprend tol bagate pour landa mulai ya mutu te luka oye baba âge na ba carte électeur na biso no ko comprendre na za mukolo on se comprend donc bah ça biso on se comprend tout ça quand on musala musique chomi est-ce qu'on dit ton qui que départ il y a collègue nayo le collègue tout le collègue nayo ndeko na mobile c'est d'attendre à quitter groupe à Villanova et que yo pe grands animateurs au banam salon motongo non en tout cas pour moi et ça que non bah ça rend mutu ba chance on comprend personne maman pour que ça n'aille bah ça rend mutu ba chance ouais bonne chance ça la vie bien et puis voilà bonne continuité il y a ba boulot na biso tout ça la musique parce que la musique c'est vraiment trop difficile au moins ceux qui m'ont préféré n'est ça là oh ya monia ko ça là oui to repé ses chances à ça là azaka capable et puis à ça la promotion et logo naie ntamba sungaye akende de l'avant et puis voilà et atikaka qui impolitesse parce que impolitesse est foot a été fallait que na télévision lo bara ba bien batu ya ngako to chemin to lobino mabe ozaleki na nga njili ozoluko fulama finga no chemin na ngo repose wa succès et ça peut problème ti on se parle que ba nono chaka masa na nga nono chaka wana leki na nga donc bat ba le kana bango ba lo en tout cas c'est pas un problème mais au le kana finga chemin pour no soluya c'est pas un problème na nga c'est truc mais musala liboso parce que aux animateurs mo poso boaka bien bat bazo sepela na yo mais musala liboso et ça la paye bien ko lo bara trop te lobi nango tarmac tamak pendant na sunyo no koto tamak à part quoi pas robino uté wapi ngana uté pas Marie Paul hein
Pas Marie-Paul. Ouais, on a bêté pas Marie-Paul, on a bêté la vision, on a bêté éboulement total. Zon c'est le moi Marie-Paul, pardon. Iye, mambo marua pele, maman yungane. To bêté babiloko wana deux fois te. Soko yebe ngo comprendre je. À part wana siko, ndé maman pas Robin. À part wana pas mundibu, avant n'est pas mundibu na bêti mbinze. Aujourd'hui nous allons danser, hein. Mbinze, et la danse du moment, la danse du tremblement. On va danser, naïe. On va danser. On va danser les. Pourquoi on est qu'à Robin Mondibo? Pour yende makambo te papa lumière te. Robin onde makambo, Robin onde papa lumière. Yenda zo pesa makambo, pesa loko zo eloko. Soko pesa loko to zo eloko te. Na génération na ina na leki. Ah c'est le boss là moi signé parce que na beka lolo 15 minutes ça pas ma part Robin Mondibo neto kata masolo. Shomi, to ki aux animateurs au bois kaka. Mais na yo ki siko ke oza na chanson. Obi que la vanne ando boule ngabi oh. Shomi au bois kaka chanson ko yembela nini nini. C'est vrai vraiment? En tout cas yo yebi ba tebele ba yemba. Comprends le bino ga termak. Sous chanteur. Mais oui parce que Nazarana elle généralissimo Robin Mondibo la la peau blanche. On va Michael Jackson na biso ya Afrique. Mais c'est ça moi loko non. Ba tuba yo kanzembo zo ya. Botika kochola ngai po platini menga bwaki singai. Nasa moto ya moteo isana ngo bashi ya lamu soki otali elongi nanga mawe kosili sukusika maya misono eko triple platini menga souffrance nango komisi yango petar na maboko ya bana mike bazosakana mpo na plaisir na bango botika kochola ngai po platini menga bwakisi ngai nasa moto ya mboteo esa nango bashe ya lamu Deborah Senga frère chéri mon akata Paris ye masolonde kendaka mère Abou Pia Fanina Saïdi mère Abou Pia nakata London donc voilà mon Dieu moi c'est le long et le mois Clinton na face mutu tenga na sala mingi biloko ko yo bandika siko ndi ko boya ba mais oui ngana biloko mutu na ndelo nganga moko papa na biso abotanga ya tukana na makamla boya ma be longa te le mois c'est évidemment animateur linga en tout cas mabango to linga bango te linga mingi shomi na linga mingi o batirel mena linga bango shomi ba flato te boye te o frère na ngai ayebi mamto sali na ye boko sepela mboke zo bina na ye to diable ndima na yo pena boyi batutu te asa mutut boye opinion na ye shomi ben oui asa normal ça les sangala ndima eloko bono ndima ngote ndima pe papa baninga te soka edike pe bana bien papa baninga nani yango ba se belete papa na biso ko bino mundibo papa Pacho Marcel te reconnaître Pacho Marcel Pierre Malongo architecte de Lyon m'avait ma ville garçon hollandais siko shomi bino kina visiter ba orchestre msute ata moi tuka ko visiter boye shomi OK pe orchestre msute OK pe visiter pe baninga ndeni ba oye mbande ba répéter vraiment en tout cas je passe ce temps là le bana qui visiter président Fally Ipupa président Fally Ipupa d'abord yende to kende poto lobby na lobby boy Nakindoki na yo sautez-moi, yo sautez-moi. Motema mabe, sautez-moi. Sautez Robinho Mondibo, sautez-moi. Yo, yo, sautez-moi. Eh, yo motema mabe, yo blingaka botola basa baninga ya lingate balemba na mike ba efolie. Yo ndoki kanga ye sheta, simba ye sheta. Comment na ozandoki? Sautez-moi. Shomi. Wana message opesa pana parce que comme dia na fin d'émission yango za bongo quoi donc yango za pena ke na kindoki na yo quoi yango za kana na opesa mingi numéro na nga batanga to bana mikili numéro na nga 084 222 63 98 084 222 63 98 bo benga bo zo tarmak bo yoka ba mbote bena mave mavinga architecte de Lyon Pierre Malongo maire d'In Madjassa Alain Chirbo pour no mavinga JP Coast de Montréal ba obazuite ba mbote na bango ebele tozali mbala sima animateur a créé kaka mbala sima mais tout c'est le moment au créer ka sur place parce que ngana yamba animateur ko bino bobo ya kana ba bazala ba réserve de na mutu mais ngana zo bimisa ba bimisa pe solo musu ya ngana ba biloko kabunya malela kaka lwa kaka manambi wanda belamani ni mani wakwata bikole kaka lukwela lupiaku pia kaka lukwela lupiaku chakumbonda beta kundu Chakumbonda na wana mutambunda na biso Chakumbonda grand batteur du moment mutu apesa kabilongi nyonso pied oasis sur santé mutu abeteli ngai para
para morke indi bake morke e na gindoki na yo petit no pas kota zela no show me na sisi na ngada ba mission na nga petit no kota yo beta moi le mo ba ningsela biso pe mwandamo poto clôturer des émissions on peut sambote na fanina saidi merabupia kota no bébé kota ana luboloko yebi makambo yo Elise Bokotaskin Bokotaskule ndeko na Mimi Chikeva ser na biso Mimi Chikeva moi ça moutouté Mimi Chikeva en tout cas plein de bonnes choses tolingi omi boklo senga ilo mo bino mibaleka bosala po bokenda bino tikenga plateau na ngai bino mibale misu na yo likolo yanga na se misu na misu tangu toko baluka yanga likolo ebeba misu na nga likolo ya yo na se ale toke tofanda tangu toko baluka ya yo likolo merci beaucoup Chomé, en tout cas très ravi Yambabino trop presque à la fin bambo tebele à mon boss balobi de la mine de faut que c'est kaka mon nam la mine de va bambo ta trop na yo mon boss Jomas Masikita je sais que to pembele Ari Boketu yanga ya kati Mitterrand Cosmo Vie tozo zela retour na to kutani à la prochaine célébrer mukuse bye. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de CPLA TV. CPLA TV est un décodeur, il y a un mboka partout où vous avez des Congolais de la diaspora au sommet CPLA TV. Et ça, ma chaîne Nia Congo, pays à Congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit P1 TV, aussi Bundesimage, Genesis, Press Play. Donc, ma chaîne est appelée, il y a des Congolais, pays à Congo. Batebele babenga biso du nord au sud, de l'est à ouest, babenga biso babozone sa promotion à 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. To vandi, to bime zeki ka promotion, vous savez quoi, tellement de clientèle et puis souci à ces plats TV et ça pour ça va client la bango babino, to zongela promotion à 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Cette fois-ci, juste pour vous dire que dans le stock, nous avons ébélité, mais ça sera limité, c'est vraiment limité. Vous allez béler pour Benga, pour y consommer des décodeurs à CPLA TV. Bah maman, et si on a vu nos pays, pour filmer, que ça sort en ligne là en français et en anglais. Bah film en Nigeria, il y a des Congolais, des Africains, vraiment comme ça, les Anakati. Bah papa, tu as dit binopé, tu télébino, chaîne, il y a sport nakati donc football 24 heures sur 24. Aussi pour les enfants, bien sûr, tu as dit binopé, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, et ça pour la nakati. Donc toute la famille de partout, n'importe quelle génération, vous aussi pour la nakati et aussi gospel, évangile 24 heures sur 7. On va la miniter, beaucoup ça peut miniter, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant. Quand on est besoin de vous avez un numéro, vous de la biso, va coordonner la bino et puis biso peut être de la bino, CPLA TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter CPLA TV.